Aza, aza, past, aza frère Mike Kalambay. Nga nayebi ete aza pasteur. Okay. Napamboli Nzambe parce que aza déjà pasteur, napamboli Nzambe. Mais soki nalingi naloba eloko moko eza très important mpo na bana Nzambe. Bana Nzambe to bazolanda o ser wazadi so nani so zawadi azoloba bozoloba boye. Nga nayebisi bana Nzambe bana na ser wana te parce que ser aza motema mabe. Yo moko mpenza osali likambo na mobali yo moko mwasi wana oki opublie est ce que oza mpe femme mariée? Ah, chantre de l'éternel, chantre mpe ya Nzambe. Nakolinga te meme ngai naza pasteur, boza prophète de la nation, nakolinga te mwasi na ngai nabimaka na ye abima na frère Songola, abima na frère Pakala. Omoi tozoboma meme vie na ngai moko. Seke ngai nayebi te sere Wazadi so Wazadi aza femme mariée, aza mpena mwasi ya libanda. Femme mariée ako se comporter lokola ayete ase comporter jamais. Yo comment femme mariée bozo bozo boza na mobali na kati ya chambre, otiki so camarade no libanda, camarade no aye azofilme bino bolali, yo moko femme mariée ofilme obala. Mais toye na kati ya fruit de diable. Frère Mike Kalambay akimaki diable, mais ce que diable wana oyo ayelaki ye jour wana ayaki diable oyo alekaki capacité na ye na esprit. Yo omoni amemaki frère Mike Kalambay na biloko wana parce que diable eza bandoki par bandoki mo bandoki bana capacité moi Nzambe basali biso nde toza na boye neti pasteur Moïse Mbiye. Soki na ndenge baargument azopesa mokili ezomona aza na raison, ozonga mokili ezomona aza na raison. Pasteur Moïse Mbiye asololi mabe mabe vraiment, parce que pourquoi okoloba te na kati ya liboso ya chere na yo? Pasteur wana azomona kwa mosantu, mais azokosa, un aventurier, un soulard, moto masanga. Est ce que yo mpenza pasteur obengami oza pasteur mosali ya Nzambe, est ce que okoki kotenir bamo wana devant public ya Nzambe? Batuna, c'est pas pour les hommes de Dieu. Moïse Mbiye asali mabe e Moïse Mbiye foyeba eloko oyo pasteur Marcelo aza camarade na ye te, aza vie na ye, aza ene na ye spirituel na makambo ya Nzambe. Ozolanda babilo mosusu fo korespectaka basi. Omoni Nzambe ozolanda biso, omoni ce que Dieu n'est pas semé, il sera moi, déraciné. Oyo Nzambe aloni te ezalaka déraciné. Il y a des gens, il y a des hommes de Dieu bazoloba bango toza bapasteur, toza baprophète, mais eza semence ya Nzambe te, eza semence ya mokili. Neti baprophète Joel Francis, soki semence wana eza ya Nzambe te, ase repentir oyo nga na osenga. N'hésitez pas à liker la vidéo si elle vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos. On commence. Vous nous suivez de partout, fidèles internautes, sur Concept TV, la chaîne du moment. Abonnez-vous massivement et bienvenue à ce nouveau numéro de votre tranche magazine Couleur Show. Émission présentée par Alex Ngandou, Moulouba, les Benjamin de la presse, moi, na ba maman, autrement dit, moi, na ya Nzambe. Un grand merci na bino abonné. Merci na batutu ba soutenir biso de loin ou de près, na ba partenaire privé nanga ya Concept TV. Merci na Levi King Vision waza derrière la caméra. Merci na maman fille, maman Masoula, papa Das Milan Bazouta biso na Palin. Merci à toi Patrick Trifazé, mon V à Kati Gombe na Gombe 32 ans de pouvoir avec ba conseil nous vraiment direct. Donc non ça la rende tout solo la. Guy Boko pour le coup d'œil jamais raté. Bon séjour à toi les jeunes boss, les fils du pays, pas chez moi puis moi maman Linda. Un grand merci à toi aussi Fanfa Marinunga qui nous suit depuis Paris. Bambote bele place aux alliés. Un grand merci na babonné tout. Ba merci na bino tout, ba commentaire, ba like na bino. Yango nde tozala vraiment besoin. Bo bosana te ko s'abonner massivement, massivement tozotala biso mbala liboso. Au s'abonner na Concept TV, la chaîne du moment. Je pense na que vous avez vite compris que je suis avec le prophète Swaga Tshangu, mosali na Nzambe oyo azali na ministère milde, oyo ezali ministère de d'intercession et de disciples. Donc ye nde aza invité na ngai ya jour ya lelo, tokosolola na ye ya long ya large et surtout na baactualité ya église ya milde, na makambo to etali concernant basala Nzambe. Boyebi ke mikolo oyo koto basala na Nzambe mambo eza vraiment tellement tellement ebele. Donc tosolola ngo ya long ya large avec le prophète Swaga Tshangu, Levi Vision King. Soki oza prêt, fongolanga tosolola na invité na ngai. Bonjour prophète. Bonjour artiste, bonjour, bonjour molobeli ya biso epai ya bato nyonso ozolanda biso. Bonjour vraiment, bonjour molobeli ya biso, boni santé? Ouais, santé ça va, Nzambe azobatela yo mpe nazomona déjà ça va. Malgré naomona basuki etikali, mandefu. Normalement, normalement, vraiment basuki na mandefu etikali, eza basuki na mandefu etikali parce que naza na à pleine prière, naza à pleine retraite ya mabondeli. OK. Je pense que oza ozomona déjà aza pleine retraite, à pleine prière vraiment. Ya pendant 182 jours oyo naosambela olongelonga Nzambe. Nzambe balukaka ye. Nzambe balukaka. Combien de jours déjà sur 180 jours on oza na mwana? 180 jours déjà na 18 jours ya prière. Donc oza na déjà au début. Naza au début ya prière. Naza na 18 jours ya prière. 1002 ministère de disciples et d'intercession. Okoki expliquer na ba internautes bato bolanda biso. Ministère, quand on dit ministère, 1000 intercession et de prière. Quand 1000 dans mon c'est ça, c'est-à-dire ministère d'intercession et des disciples. Na kati ya église na biso tobimisaka badisciple oyo baza basali ya Nzambe. Tobimisaka mpenza basambeli, bato oyo balingaka prière, bato oyo balingaka kosambela, bato oyo bapesa vie na bango na losambo. Nde tobimisaka bango na kati ya église mide. Ouais, c'est ça le problème. Nde tobimisaka bango vraiment na kati ya mide. Mais ministère ekamami na ngai te, ministère ekamami na mama Dina la prophétesse, mwasi Nzambe, napesi ye mbote mpe azali la femme de son éminence. Ministère ekamamaka mpa na ye, ngai aza deuxième pasteur mpa na ye na kati ya mide. Ok, ntango oloba déjà mwasi Nzambe, tomona bato ebele balobaka mwasi Nzambe azalaka te, ezalaka tata Nzambe, mais mwasi Nzambe lisusu, prophète? Basi Nzambe bazali. Basi Nzambe bazali. Basi na kati ya kibonzambe to basi Nzambe? Mwasi Nzambe, mwasi ozomema eloko aza mwasi physiquement comme ça, mais na kati na ye aza na biloko ya Nzambe oyo ezopermettre bato bapambwama, bato bafuluka. Yango moni tosurnomaka bango, eza surnom oyo tosurnomaka bango mwasi Nzambe, parce que mpo tobengaki mwasi Nzambe parce que tomoni bapuissance oyo Nzambe asali kati na ye, babiloko oyo Nzambe asali kati yango tobengaka bango mwasi, yango tobengaka ye mwasi Nzambe. Est ce que papa, tobenge mwasi Nzambe, tozobenge topamba te, tobenga sentiment te, tozobenga par rapport ya Nzambe oyo aza kati na ye, biloko oyo Nzambe asaleli biso kati na ye, yango tobengaka bango, yango tozobenga ye mwasi Nzambe. C'est ça les problèmes. Voilà. Santé église, santé église ezo évoluer ndenge nini? Baprogramme nini boza nango na kati ya milde? Vraiment tozo émerger très très bien, tozo émerger très très bien na mille, tozoleka vraiment très bien, tozo passer baculte vraiment toujours vraiment bien, nde bakino balobaka toujours bien. Toujours bien. Ah, ouais. Voilà, tokyo banda. Tokobanda. Na la réplique mpona ba, donc tokyo banda po place nolinga tosolola. Nayebi ke oza mosali na Nzambe, olandaka vraiment internet. Nabongama nao bien, nazwa masouffle. Nayebi ke oza mosali na Nzambe, ozalaka mpe amona baréseau sociaux, olandaka, ozomona makambo ndenge ezoévoluer mikolo. Si. Toti koleka na bapériode ya bavaseline, omena oloba te, nga bombaka te mabe na nga nde Oza libre. Nazalaka banque te. Bino oza bato bokomunikaka peuple ya Nzambe oyo bazolanda biso na moma oyo, bokomunika bango vérité na baaventurier oyo baza baoleka na mokili. C'est ça le problème, bino bokomunikaka bango. Soki prophète Swaga Ntiango azoloba bien, bacommentaire wana nango besoin ya Guilain Lusinzu en direct de Cape Town, vraiment Glodi Bakachek, Micheline Zitisa na kati ya Belgique, motema Lambert kitoko, l'international Sylvain Katunda, Yunisa Isabella, nana besoin namona bacommentaire na bino. Bobengana vraiment, botala, botika vraiment bacommentaire. Totoleka na bapériode ya bavaseline, ya baaudio ya prophète Joël Francis, baclash ya pasteur Moïse Mbiye, koclasher sur pasteur Marcelo en pleine prédication na chaire oyo toyebi eza place oyo ezalaka trop kibonzambe, mais ekomaki lokola place moko ya bacompte à rendre. Bapériode ya prophète ya Denis Les, l'homme de pétage, po mwa ndima kombo ya pétage, donc l'homme de pétage. Sikoyo kotala etake l'homme de Dieu, ntango omona potopoto bosoto ekoti na camp na bino, omilobela nini? Qu'est-ce que ozo eloni ozo reprocher na basala Nzambe personnellement? Oyebi, na répondre na question na yo moko moko, na répondre na question na yo vraiment moko moko. Oyebi, s'il y a des faux prophètes, il y a aussi, il y a des vrais prophètes. Ok, merci. Soki ya mabe bazali, ya malamu malamu mpe bazali. Bazali. Eloko oyo nalingi nabanda na question ya frère Mike Kalambay. Ok, Vaseline. Plutôt le pasteur Mike Kalambay. Anna. Te naomona mikolo nde na bayoutube na bapage na bafacebook babenge pasteur Vaseline, frère Vaseline. Te opose nga question na nga. Merci beaucoup. Oyebi eloko moko Nzambe apekisa biso na kati ya Bible eza koboma bato, kokoma pede, kokoma lesbienne. Mwasi akomi lesbienne, mobali akomi pede, moto abomaka bato oyo Nzambe apekisa biso na kati ya Bible yango wana. Oyebi frère Mike Kalambay na sœur oyo basali ne makambo wana, sœur Wazad oyo eleki na Zawadi, pardon, Zawadi. Zawadi oyo eleki na kati ya internet, eza ba consentiment na bango, etali peuple ya Nzambe te, na eloko moko te. Eza ba consentiment na bango, bango basali sentiment na bango entre mwasi na mobali, ecréele bango problème nde mwasi abimi na TV. En fait, nga nako condamner frère Mike Kalambay te. Oyebi le problème c'est quoi? Oyo nako expliquer oyo eza très important. Oyebi na mokili te, tozalaka na mokili, tozalaka mpe bato pasa na kati ya mokili. Eza na mwasi mosusu okozwa na libanda, aza mwasi na yo te, mais aza mwasi ya ndumba. Mwasi ya ndumba bayokanaka na ye prix, opesi mwasi ya ndumba mbongo na ye, mwasi ya ndumba azwi mbongo na ye, atikeli yo bosali nde makambo, bosili bokabwani. Mais soki yo monta bosolaki na mwasi ya ndumba eyokanaki te, boyokani topesi ye marke wana te, mwasi ya ndumba akosala nini? Akosilika. C'est que j'ai compris directement ser oyo azonda biso nani, Wazali, so Zawadi, so Wazali, so wana oyo nayebi kombo na ye te, aza baser oyo baya baser oyo bakreaka baproblème na via bato. Eza na basi mosusu baye na vino bacreye lo problème, abebisi vie na yo, abebisi destine na yo. Eza ser Wazadi, moto alingaki makambo na ye, bazala na mobali, bobimi na mobali, bopasse première, boleki na première étape, deuxième étape, troisième étape, quatrième étape, après directement créer problème. Ozomona te bino moko bana Nzambe, ata bana Nzambe bazwa na biso bakolone frère Mike Kalambay, pasteur plutôt Mike Kalambay, parce que nga nayebi aza frère ya église, awa aza moyembi, ayembaka makambo ya Nzambe. T'as comment pasteur na église, le nom de l'église m'échappe. Ah, je bénis l'Éternel, pas comme pasteur, je bénis Dieu, je bénis Dieu parce que comme pasteur na pamboli Nzambe, parce que nga normalement nayebi aza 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 pasteur, aza frère Mike Kalambay, nga nayebi ete aza pasteur. Ok. Napamboli Nzambe parce que aza déjà pasteur, napamboli Nzambe. Mais soki na ngai naloba eloko moko eza très important mpona bana Nzambe, bana Nzambe te bazolanda o ser Wazadi, so nani, so Zawadi azoloba, bozoloba boye. Ngai nayebisi bana Nzambe, bana na ser wana te, parce que ser aza motema mabe. Yo moko mpenza osali likambo na mobali, yo moko mwasi wana oki opublie, est ce que oza mpe femme mariée? Ah, boyosaba En plus mpe sous chantre de l'Éternel, chantre mpe ya Nzambe, biloko misusu soki omoi na miso ebimaka na miso. Ebongo ye moko pasteur Mike Kalambay, soki frère Mike Kalambay nde prophète ozoloba, ayebaki te ke wana aza femme mariée, kobima na femme mariée eza mabe. Mais le problème c'est quoi? Le problème c'est quoi ya frère entre Mike Kalambay na sœur wana? Nayebi te soki femme mariée, parce que nayebi vraiment te, naza mpena na baqualité nango te mibale oyo wana, so aza femme mariée, aza mwasi ya libanda to mwasi ya nini. Ngai napesi oyo exemple moko ya mwasi ya ndumba. Napesi oyo exemple moko ya mwasi ndumba. Po oyo aza femme mariée akolinga te dignité na ye to valeur na ye elakisama na bato ya libanda, jamais. Oyo aza femme mariée, parce que mwasi oyo bapesi oyo mbongo, moni mwasi oyo bapeseli mbongo azalaka femme, aza sacré, mwasi azalaka sacré. Mwasi oyo déjà nabali ye, nakolinga te, même ngai naza pasteur, boza prophète de la nation, nakolinga te mwasi na ngai nabimaka na ye, abima na frère Songola, abima na frère Pakala. Omoi tozoboma même vie na ngai moko. C'est que ngai nayebi te sœur Wazadi, so Wazadi aza femme mariée, aza mpena mwasi ya libanda. Femme mariée ako se comporter lokola ayete ase comportaka jamais. Yo comment femme mariée bozo boza na mobali na kati ya chambre, otiki so camarade na yo libanda, camarade no aye azofilme bino bolali, yo moko femme mariée ofilme obala, seke ozalaki deya na projet kopublie ye, parce que oyebi aza mosala Nzambe, aza frère oyo ayembaka na kati na RDC, na Congo, bato bayokaka ye, balingaka ye mingi. Yo nde moto sere wana, moto asalaki eloko wana mpo abimisa ye na poisa. C'est ça les bacirconstance mosusu ezalaka, nakoyeba mpo oza marié, mais eza circonstance ekomeli biso nga na yo. Est ce que prophète, pardon, nakata mwa maloba moke, ozomona te ke peut-être parce que toyebi, toyoti omona, toyoti oyeba ke pasteur Mike Kalamba oyo toleka na baétape moko ya bien te entre ye na mwasi ne, mama ya bana na ye Peniel. Ah, babota. Ouais, babota na Peniel de bana. Ah, bana mibale. Ouais, na Peniel. Oh, na Peniel. Zawadi te mais Peniel. Ah, Moi, c'est ba divorça. Ah, OK. Eh. Sœur Peniel, Oh, sœur otanga pétage, eh, sœur pétage. Il y a pas, il y a pas moi sœur pétage. Oh, il sœur pétage. Oh, oyebi te. Nayebi te. Kasakaka na papa pétage. Ah, Eh. soki akambi na papa pétage okomi Sœur pétage. Moi, moi sokomi sœur Sœur pétage. pétage, Ah, gloire à Jésus. Gloire à Jésus. vraiment. Sœur pétage alobaka ba makambo ya frère Mike Kalambay. Ah, Keno azalaka trop violent, ba makambo ebele tout ça. Neti nga na part na nga nayebi te yo ojuge ndeni teke mosala nzambe parce que tojugeaka bato te banango ata pasteur John toza te baarbitre ya bato eza teke frappe ya nzambe nzambe orevese bamakambo nde asalaka mabe peut-être tomoni azawad ebimi et après so miso ezali. Il y a d'autres choses oyo nakoki koloba bana nzambe na micho bazwa na biso partout na bamonde, bazwa na biso partout na kati ya Europe, bazwa na biso partout na Amérique, bazwa na biso partout na Afrique. Oyebi biloko misusu eza, qu'est-ce que je peux dire là, eza kaka diable. Omoni diable 100, tozalaka bato ya nzambe, toza moto. Ntango babengaka biso mutu na nzambe, c'est-à-dire oza mutu, oza mpe na nzambe. Oyebi bafaiblesse mosusu, même Bible yango oyebi: résister au diable mais fuir l'impudicité. Tokolongwa na kati ya impudicité, mais toye na kati ya fuir de diable. Frère Mike Kalambay akimaki diable, mais ce que diable wana oyo ayelaki ye jour wana ayaki diable oyo alekaki capacité na ye na esprit. Yo omoni amemaki frère Mike Kalambay na biloko wana parce que diable eza bandoki par bandoki. Mo bandoki bana capacité mo nzambe asali biso nde toza na boye. Mon frère, nzambe asali na kati ya cage na ye, asali bagrand esprit, asali bapetit esprit, asali mutu na mutu na bacage na ye. Esprit ya Mike Kalambay devant sœur wana oyo moyembi na ye ezalaki esprit ya sœur wana elekaki ye fort, yango nde ekweyisaki ye. Mais elingi koloba te frère Mike Kalambay nde akwei bongo aza mosala nzambe alukuta, parce que toza bato tozovivre na kati ya mabele oyo, na kati ya mabele papa, na kati ya mabele tovivre boye. Eza na basi misusu okutani na ye boye, okokosupporter te. Oyebi toza bato, okokosupporter, toza bajeune neti Mike Kalambay aza trop jeune, aye pastoral sika, ayeba réalité pastorale te. Frère Mike Kalambay ayaki ne moyembi, ando oyemba, ayoyembela nzambe, mais ntango aye na kati ya mosala wana ya nzambe, eza na ba mosala na mosala, eza na bacirconstance oyo toti koloba, eza bacirconstance eyaka na kati ya mosala ya nzambe. Omona mosala ya nzambe mosu okona circonstance moko boye oyo moko bi e nzambe yo moni yango mpona yo mona nzambe eza malamu, mais nzoka nde mpona eloko oyo omema kati na yo, vi wana omema kati na yo ekomeli yo, c'est tout un problème. Mosala nzambe okobeta moto mbata na balabala te, mosala nzambe okolinga mosanga na libala te, eza déjà problème. Place wana nakondamnaki frère Mike Kalambay par rapport à quoi? Parce que asalaki mabe, femme mariée. Oyo soki Mike Kalambay vraiment sincèrement ayebaki oyo aza femme mariée, jamais frère Mike Kalambay te bakomi na bapoint na kokobima na ye. Asalaki mabe, eza péché, abongisa na nzambe, c'est ça le problème. Voilà, je pense bato baolanda biso, bainternaute ebele, parenthèse to place ya frère Mike Kalambay toleki yango. Tozwa sikoyo lisolo eza ya pasteur Moïse Mbiye na pasteur Marcelo. Est ce que tant que l'homme de Dieu cher oyo toyebi eza place oyo eza sacré pour rien que la parole de Dieu eki okóma place oyo eza ya bacompte ya barendre ke bato basala baclash na bango na chair? En fait, la Bible dit: on donne ce qu'on a. Tu vois, la Bible dit: on donne ce qu'on a. Omoni oyo moto aza yango kati nango mongo soki nga naza boye pasteur, bato baona na ngai ya mosu na mwasi moko ozoleka bata bacirconstance, abengi ngai na aide na prière, nasambela mpona na oriente ndenge nzambe alobi mpo na ye seke na kopesa oyo nzambe apesa ngai. Omoni champ na biso basala nzambe eza champ ya chair te, ya kobunda, ya kofingana, ya kosala ba quelque chose moko etc etc. Mais champ na biso basala nzambe eza champ ya koteya bana nzambe ndenge nini okokende na ciel, ndenge nini okobongwama na motema. Eza champ oyo te ya koloba, ya kofinga baninga ndeti nalandaki ya interprétation ya pasteur Moïse Mbiye. Donc abi nga aza mwana matete. Pasteur wana amelaka babombe, soki otali lokwa mosantu, nzoka amelaka babombe. Il prend les bombes ou quoi? Nalandaki yango nyonso wana. Oyebi, biloko misusu na biso bana Nzambe, eza baterme mosusu tokoki kointerpréter yango te, tokoki koloba yango te devant les gens. Entre nous les hommes de Dieu, entre nous, moto moko akati, tokosolola yango, mais eza baterme mosusu te devant les chairs tokoloba yango. Neti pasteur Moïse Mbiye, soki na ndenge baargument azopesa, mokili ezomona aza na raison. Ozolanda, mokili ezomona aza na raison. Pasteur Moïse Mbiye asololi mabe, mabe vraiment. Parce que pourquoi okoloba te na kati ya liboso ya chaire na yo? Pasteur wana azomona kaka mosantu, mais azokosa, un aventurier, un soûlard, moto ya masanga. Est ce que yo mpenza pasteur obengami, oza pasteur, mosali ya Nzambe, est ce que okoki koteni bamo wana devant public ya Nzambe, bato bayoyoka bango? Eya na moto mosusu ayaki na kati ya église ne jour wana, ana problème moko, abotaka te. Eya na moto mosusu ayaki na kati ya église, ana problème moko ya motema, ake na bamédecin kilikili, eyosimba te. Mais aye ayoka les bonnes paroles, parole wana moto ekobikisa motema na ye, mosusu parole moto ekobikisa vie na ye. Mais aye na kati église ya marke wana, azo rencontrer de bêtises. Frère, ata yo moko, ata aza pasteur te, je ne peux pas accepter des mots oyo Moïse Mbiye alobi. Soki problème ezalaki na Marcelo, borange entre bino basali ya Nzambe, bosola kima te boye, boma moto, osala boye, osala boye, mais okofinga moninga te. Il prend les bombes. Les bombes, c'est pour les voyous. Les bombes pas, c'est pour les hommes de Dieu, mais les bombes, c'est pour les voyous, c'est pour les kuluna, c'est pas pour les hommes de Dieu. Moïse Mbiye asali mabe. E Moïse Mbiye, faut yeba eloko oyo: pasteur Marcelo aza camarade na ye te, aza vie na ye, aza aîné na ye spirituel na makambo ya Nzambe. Ozolanda, babilo mosusu, faut korespectaka. Basi omoni, bafrançais balobaka eloko oyo: respecter les gars qui ont vécu. Qui ont vécu. Mais biso torespectaka baaîné na biso spirituel. Faut orespectaka bato. Omoni, na makambo ya Nzambe, faut ebaka eloko moko bato babosana na yango: na makambo ya Nzambe, il faut respectaka bato bami liboso na yo. Okoleke na mbongo, okoleke na bato ebele, mais respecte oyo ye nde Nzambe akɔta kati na liboso, faut respecte ye. Yo omoni, lelo eloko ozoboma bachrétien congolais, congolaise plutôt, eloko ozoboma bango eza nini? Abimi, azwi voiture, moto akabeli ye voiture, akabeli ye mbongo, azwi mwa stabilité moko boye, abosani le passé. Or babosanaka le passé te. Bapapa basala na Nzambe ya neti oyebisi ngai boye, ofinga edi na bana, boya edi na bana na kati ya émission, nako jamais oboya papa edi na bana, parce que baza bakoko na biso, bakisi biso évangile na kati ya mboka oyo. Mpo nga nakoma prophète coro, eza grâce ya bato wana. Mozimbi epokoma Mozimbi, excusez, epokoma Mozimbi, eza grâce ya Marcelo te. Mais Marcelo aza yaya na ye na foi, na makambo ya Nzambe. Moi, droit ya respect wana, il faut ezala. Mozimbi, c'est un frère moko aza très bien, azalaka très poli, alukaka problème te. Mais je crois ezalaki kaka mwa kanda moko boye, yango mwa kaka débordaki. Mwa kanda ezalaka mopaya nde. Kanda ezala mopaya nde tolobaka, mais parce que ya kotala ndenge alobaki bacomplot eza comploté sur ye, une fille bazoluka bamenace mpo bapublie babiloko mo bagenre. Paraît-il que pasteur Marcelo, ndenge azalaki à l'auteur ya complot wana. Mais kotala entre vous les hommes de Dieu, bacomplot moko bezosalama ya bien te, ke oyo azoluka nuire vie ya moninga, je ne sais pas. Makambo wana toyebi mingi plus koto bamusicien ya mokili, bamusicien profane, bato bathéâtre. Mais kotala makambo wana ekomi vraiment na kati ya église, c'est que Nzambe azolakisa biso nde alobaki ke na mokolo ya suka tokomona bato ya solo na bato ya mabe. C'est que tokomi déjà na ba le temps de la fin. Nakokondane bino te, boza na raison, parce que tokomi déjà na temps de la fin, tokomi na temps suka. Oyebi, pasteur oyo alekaka, azoluka aboma moninga na ye to asala moninga na eloko mo quelconque, je ne sais pas moi, oyo eza mabe. Bapasteur wana, ce sont des pasteurs oyo baza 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 basala ya Nzambe te. Baye koadhérer na kati ya mosala Nzambe, baza baapele te, baza bato baforce mosala ya Nzambe. Amoni cope na bakipede bandenge kosimba te, amoni mosala na ye moko boye ya kimoyibe bandenge kosimba te, nde omoni akoti na makambo ya Nzambe, afandi na kati ya makambo ya Nzambe, ayebi mwa français, ayebi mwa kotanga Bible, nde omoni akoti na makambo ya Nzambe. Mais baza basali ya Nzambe te. Ce sont des petits moko boye, qu'est-ce que je peux dire? Ce sont des petits au pasteur Mutombo, Paul Mutombo alobi, notre évêque, notre papa. Oyo alobi abi alobi eloko moko abi abi baza ba baza ba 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 féticheur ba petit féticheur oyo baye na makambo ya Nzambe. Eh, bato bafingaka na kati o oh, naleki miso nani ofinga motu soki mabe ezali nakoyebisa moto mabe na omoni nayebisi moyesi mbiye boye mabe na ye ezali parce que aleki devant etumbele etumbele opesaka bato vie mhm. Aleki devant etumbele akomi kocrache ba bêtise eza déjà bêtise yango mona lobi mama directement clair basala nzambe to moto alekaka te bafingaka baninga na ye est ce que bana nzambe bandaka biso bana problème bana te bayoka passe mo azofinga baninga bana te bayoka passe azokommunike bango nde vie bana ta bayoka paster ozo te oyo azofinga baninga baye bata bazoka paster ozoka oyo tu bafingaka basala nzambe bafinganaka bango na bango baza basala nzambe ya lokuta ya bien te ah, ndenge na kata émission ya mama olobi ya koloba awa nde etindi kaka naloba loba naza prêt na répondre oti oloba bamisusu bazali bapaster ya bapede bazali bapede bakope esimbi te sont des PD sont des PD merci tofanda na place ya pede wana mpo nga na nga banki te oza banki te oza mutu eh, na mutu mpenza so namoni fo naloba prophète joel francis tantu mm. mm. mikolo eleki kaka baperiode ya mambo bavaseline baclash na bachere toloba oyo tomonaka oyo tomoni te toloba te ya bavaseline ah, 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 oh, mais bato bolanda biso babiki eza bavaseline c'est vrai ça Bon biso toyebaki ya vaseline. Zawadi so zawadi alobaki vaseline. Oh kasi to ya periode ya vaseline. Yo moko kotisa mobali na kati ya kin marché obete supermarché moko eh. osomba vaseline. Vaseline ezala mpo na eh. suki ya. Mais je crois ezalaka mpo na mbebo. Mbebo. Nga kuna yebi te na tizala ba biloko wana te. Pomade ya ba bébé vaseline. Ah Ah, ok, merci na bandeko bana nsima caméra Yves Nzinga le formidable mais c'est le cotonnier. Olivier Ilonga Ilonga ste ya pembe namoni namoni mpe ndeko na nga kuna donc toujours africain noir bambote na bino merci nde boye ndenga vaseline eza pomade ya babebe nga kuna yebi nayebi te so mpe basalelaka yango yo mpe basalelaka biso vaseline te biso ya lepe biso bapakola biso pomade wana babengo ni cafre te cafre on ezala mpona babibo apparemment oh, ezala pomade moko bapakola wana bebe mama biso bapakola biso bebe mama c'est ça les problèmes bébé mama bon tokoda ba vaseline ya ba clash eh, normalement tomonaki prophète mm -hmm. Joël Francis Tantu mm -hmm. oyebi quand tobala namonaki wana ba facebook babali fimo ayembayembaka na poto boye hmm. mais eh. prophète denis les l'homme de pétage alobaki yango eh, après bamakambo oyebi baaudio na ebimaki wana nde banda odrage mwa mobali oyebi yango te baaudio wana mpenza nayokaki yango nakobomba te baaudio wana nayokaki yango donc seke nde bato balobaki na bapage Prophète azali moto aza moto avewe mais après wana prophète pétage Denis Lessie osala émission alobaki kala mingi te bokomona ye prophète wana apasolaka ligne wana na émission nde prophète Denis Lessie wana oloba oyo apasolaka ligne awa akoyela biso mwasi awabala sikoyo bon olobi nango ata ndeko moko obenga Alex Eh, basala nzambe ya Congo bamosala biso théâtre de chez nous hein. Frère Alex, la biso lo mona répondre s'il te plaît. Un théâtre. Frère Alex. Non ngani. Un théâtre de chez nous na par rapport na ba frère bo sa makambo wana. OK. Oyebi conversation oyo ya le, le prophète euh, Joël. Joël Francis na moto abandaki koswaa na ye na ndenge mabe te eloko nini elakisi eh, eh, frère plutôt mosali ya nzambe le pasteur joël francis eloko nini elakisi ye ye aza pd parce que so nandi conversation na bien ayebisi ye nga pene nazwi avion na nga naye ti awa mhm. ozoboya komona nga ozoyebisa nga oza so na mwasi na yo na mwasi na yo so na mobali na so na mwasi na mwasi na yo na mwasi na yo là eteke ba intellectuel eteke bato otangi ba classe to comprendre directement eza mobali na mobali baosolola mm -hmm. soit mwasi na mobali parce que tokoba nini ah, mobali nde mutu asololaki na mwasi na ye mais ntango mutu wana euh, frère mike euh, euh, plutôt pasteur joseph asie mo répondre abi abi eloko moko abi eh, nazwi mpena transport na ye eh, nazwi mpena avion na ngai na ye awa ndako na eza mosika te place fati ngai nazali nazobenga oyo apa na ngai bisa ngai naoswala na mwasi na nga. A tout le temps so nabengi yo ozalaka kaka na mwasi no nayebi te nangi mpe nabanda ku prédication oyebisanga koya to koya na yo te babiloko banda oloba yango wana obosani. Ah, c'est vrai, nabanda prédication. Oh, nga banda prédication. Ah, no te. Natia na monoko na nga frein mpo mamna ngi te. Mais eloko eza très important, bana Nzambe bazwanda biso, omoni, c'est que Dieu n'est pas semé, il sera moi, déraciné. Hein? Oyo Nzambe aloni te ezalaka déraciné. Il y a des gens, il y a des hommes de Dieu bazoloba bango toza bapasteur, toza baprophète, mais eza semence ya Nzambe te, eza semence ya mokili. Neti baprophète Joel Francis, soki semence wana eza ya Nzambe te, ase repentir. Oyo nga na osenga ye. Mais soki mpo ezaka bamontage oyo bamontelaka biso na bapasteur, bamontelaka biso na kati ya bainternet, et gloire à Dieu, acontinue mosala na ye, ayoka maloba bato te. Mais soki eza semence, c'est les vraies semence oyo mokili elobi eza kati na ye, Nzambe alola aza témoin. Omona kobimise na poisa, esuki te. Soki eza kaka marke na esuki te, ebimise na poisa. Nzambe abimise na poisa parce que elisumu oyo Nzambe aboya na Bible eza pédophilie, eza mwasi akoma mwasi, akoma mobali, mobali akoma mwasi. Oyo lisumu Nzambe aboya, bino akoboma moto. Wana abomination. Eza abomination. Nzambe atunima Sodome na Gomore na makambo wana parce que bapédé bakomaki ebele, balesbienne bakomi. Nzambe abomi mokili wana. Nzambe mpe akoboma bafaux pasteur. Mo bapasteur tu bazalaka bapédé, bapasteur tu bazalaka balesbienne, maa prophétesse moko aza lesbienne, maa pasteur moko aza lesbienne. Nzambe akoboma bango. 2022 esila te, Nzambe ndomisa bango na poisa boye, esila te. Nzambe azalaka kanda, aka jaloux na gloire nani kokabona na moto. C'est ça le problème. Ok. Voilà, merci beaucoup, prophète Swaga Chango. Donc, tu as eu vraiment tout cela par rapport à makambo wana bando déranger un peu peuple de Dieu. Na nyonso tosololi, bana Nzambe oyo baotala biso bakoki koretenir nini? Baprogramme nini ezali mpona ministère, mpona milde, et puis mpo bato barejoindre yo par rapport ya assistance mpona baprière, bakorejoindre yo ndenge nini? Oyebeli, omona nga loba, bana Nzambe barejoindre biso na facilité parce que numéro ezali. Totala na kopesa numéro na nga. Nayabaki déjà, église na biso ekambami na commune ya Ngiringiri, na avenue Bondo numéro 190. Oyo église ekambami wana, bana Nzambe bazwa na biso partout dans le monde, bana biso na Afrique, bana biso na Europe, bana biso na Amérique, bana biso na Asie. Numéro ya prophète Choga ezali, naza disponible tout le temps, nakanga connexion te na tout le temps. Mpe nga aza bamarke bapasteur oyo te obengi ye boye, abwaki oyo, aboyi koyamba. Non, naa na mosala te oyo nasalaka. Nayebi nini kokata suki, nayebi nini kobeta bale, nayaka na mosala Nzambe oyo nasalaka. Numéro nyonso eza plus 243 90 19 82 503, plus 243 90 19 82 503, 90 19 82 503 eza numéro prophète Choga. Naza partout, okobenga nga na koyamba, na kosambela mpo na yo. Mais obosani eloko moko, eloko moko fo tuna nga par rapport ya bana Nzambe oyo bazokosama na maloba ya bafaux prophète. Abima na monde, aozwa peuple ya Nzambe, azomema peuple ya Nzambe na connerie. Tu vois, toblagana na Nzambe te. Biso toblagana na Nzambe te. Mela masanga nde omelaka, pasteur, sala oyo osalaka comme pasteur, mais koblagana na makambo ya Nzambe te, koblague na peuple de Dieu te. Oyebi eloko moko na fongoli, eloko moko très important na kati ya Bible. Jour moko Moïse, Nzambe asolaka na Moïse, ayebisaka peuple ya Israël devant Moïse, na nzela ya Moïse. Jour mo Moïse ablague na Nzambe, ayebisi mo Nzambe: ngai fo namona yo. Nzambe abiso so omoni nga okufa. Moïse ayebisi te Nzambe: ngai fo namona yo, il faut kaka namona yo. Nzambe atali kolela Moïse, amonisi ye moko mokongo. Amonisi ye mokongo. Eza na bana Nzambe mosusu bazolanda baprofete mosusu kilikili quelque part, mais aza nde mosala Nzambe te, aza nde mpe pasteur te. Mais azolanda par rapport influence. Oyo mokongo ya Nzambe eza na influence, mokongo ya Nzambe eza na bangelingeli, mokongo ya Nzambe eza na bagrade ciel. Bato bamonaka mokongo ya Nzambe nde Moïse amonaki, mais na suka Nzambe ayebisi Moïse: omonaka na te. Mwana Nzambe ozolanda biso oyo na ere azwi biso na biso, keba mwana Nzambe. Tous les or, eloko ezobrûler eza or te. Moni to eloko ebrûlaka ezalaka or te. Lelo bana Nzambe ezo eloko ezobakoma bafanatiques, bapasteur nga biso dadi na biso songolo ye soki alobi likambo esalamaka. Mais c'est un aventure, mais c'est un PD. Mona pasteur aza ne PD, akendaka na ye, bazwa ye ko mwasi, mais aza PD. Mama bon te ya bana Nzambe, babiloko oyo tolingango te na évangile. Biloko tolingango te na évangile. Biso tolingi, soki oza pasteur, tikala naki pasteur, soki oza prophète, tikala naki prophète te. Bana Nzambe, mema bango na leve na lola, lakisa bango Nzambe ndenge nini azali, lakisa bango baprincipe ya Nzambe ndenge nini elekaka. C'est ça le problème. Ok, voilà, numéro contact déjà kutu, je pense opesi. Napesi déjà. Église olobi déjà bato bakokuta bino na Bondo 192, so na bosani te. 190. 190. Toza na retraite, toza mpe na séminaire de prière oyo ezobanda de 5 heures à 7 heures juste. Eza moment ya récolte. C'est le temps de récolte. Tozobuka bénédiction, tozobuka semence ya mabe te, mais tozobuka semence ya malamu. Moni bapasteur to Joel Francis, o Denis Lesi, o nani, o nani, oyo bazoloba, oyo bazoloba na yoka Nzambe nde alobi. Maître ayebisi baserviteur na ye, abi: laissez le l'ivraie et le blé ekola ensemble. Ntango nga moko maître nakoya, nakotya différence. Na juge mutu te aza faux pasteur, na juge mutu te eza pasteur moko aza aventure, na juge mutu te. Mais oyo nga nabi na bana Nzambe, bazala prudent na makambo bazolanda na bainternet. Internet ebomisi bana Nzambe ebele. Bazala prudent. Ntango maître ye moko akoya, akotya différence oyo baza basala Nzambe afo, baza basala Nzambe malamu. Yango mo mpe Nzambe alingi aya. Moi boye ya mwana Nzambe ezalaka mystique ya papa Alex, boye ya mwana Nzambe ezalaka mystique. Ntango Nzambe alingaka aya, akotya déjà différence. Différence ya Nzambe eza nini? Azomisa bapasteur bapédé, azomisa bapasteur baaventurier, azomisa bapasteur bafaseli oyo nde otyo koloba awa. Azobimisa bango deja na poisa. Parce que pourquoi? Alakisa peuple ya Nzambe, bato oyo bino bozolanda baza bato mabe. C'est ça le problème. Voilà, merci beaucoup, prophète Chouaga Tchabou. Donc, la souka, je pense, balandi biso bazui vraiment oyo important, oyo esengelaki vraiment loba, parce que makambo déranger vraiment peuple de Dieu vraiment beaucoup. Merci na ndenge oyo yambaki vraiment invitation na biso, temps oyo opesaki biso, parce que eza vraiment hasard te kokutana na mosali na Nzambe pleine de retraite, ondimi kokata prière mpo oyamba biso. Donc nasiri na bato balandi na ngambo mpe tobénéficie déjà na grâce ya baprière oyo ozosala. Donc Concept TV, nasiri eza mbala liboso te. Même après séminaire, tokosala mpe fort, tokoya na église mpo bato bamona ndenge nini makambo elekanaka na mille bongo. Merci beaucoup encore une fois mpona kohonorer. Eloko ezobongo, eza baprophète ya mbila. Oh là là, Jésus! Baprophète ya mbila. Nzambe alobi yaka shaka ya bababa, Nzambe alobi. Ce sont des prophètes ya mbila, baoleka mpe na internet. D'abord teke évangile. Baoteka évangile, baprophète ya mbila. Yango toboma bana Nzambe. Nzambe apambola bana Nzambe nyonso bandi biso. Vraiment, Nzambe apambola bango, balongwa na baprophète oyo baza baprophète ya mbila. Toboyi bango te, baprophète ya Nzambe, baso des prophètes ya mbila oyo bazokosa na mosala ya Nzambe. Bazoloba bosolo te, bazokosa na mosala ya Nzambe, des prophètes ya mbila. Merci, c'était là le prophète Chouaga Tchagou, ye nde azalaki invité na biso, tozali vraiment tosolole. Merci na baabonné to ya Concept TV, bosabonner, bopartager vidéo. Nde nayebisaka bino, bacommentaire wana botikaka yango place ya bien, bolobi place ya mabe, toza bahumain, tokobongisa mosala mpona kosepelisa bino, parce que tosalaka mosala nde mpo na bino, mpo bozala édifié, mpo bozala diverti na makambo tout. Donc merci na Levi King. Saluer bana Nzambe mo balanda biso na micho na Belgique. Je salue ma sœur, ma sœur propre, eza yaya nanga mwasi, yaya na biso ya liboso ya mwasi wana, c'est ma sœur ya Michel Justicia. Napesi ye mbote, napesi bana na nga Sylvain Katono, napesi ye mbote, napesi mpe masa na nga Debord, masa na nga Debord achuchu. Kombo badebord. Te, mais nazalaki ntango avant nakoma prophète, nazalaki na bacamarade. Benga ete na kombo ya normal. Kombo eza Achuchu. Kombo eza Achuchu, mais napesi ye mbote na kombo ya Debord Achuchu. Achuchu Debord, napesi ye mbote depuis na France, na kati ya France, na kati ya Paris, napesi ye mbote. Debord Achuchu, napesi ye vraiment mbote. C'est mon ami de longue date. Bango bana Shilong, so na nini, na Munza, na biso, na biso bana banda. C'est mon frère, napesi ye mbote ebele, nalela effort. Merci. Voilà, merci la famille Ziti Samobimba, merci na maman fi, maman Masolo ya papa Das Milandu, Levi King Vision derrière la caméra. Merci na bino tout pour partager vidéo. Nathalie Ramazani, mwasi Nzambe, maman na Maïla Onia Motema, président William Ikona, maman Safi Longa, papa Eric Bikembele, maman Jani Kanko en direct de Canada zotala biso. Merci na Riba Kouté GV na États-Unis, Fanfa Marinunga Zolanda biso en direct de Paris. Vous êtes tellement nombreux na labino, vraiment trop. Oyo amiyoki te konyonga na yo te na ndenge abia na 2022 ti solo, j'étais solo. Donc so omona na obwako te, seke yebela timba, il faut solola. L'ingénieur Dominique Yalande, le fisco le plus célèbre depuis Angola na Luanda. Donc babi vraiment asololaka bien, kosololaka eza mbongo te, eza baconseil oyo tolingaka te. Na lelo vraiment trop mon, on se retrouve à la prochaine.